tindika bosolo na bosolo to mesana koloba mwana mboka Ange Kachila azabongo mongamba na bino pona koloba bino mayema kolekana mboka ya Kongo na bosolo tozawa na kosala mosala penza na bosolo elongo na bino tokosala penza makambo kitoko pambate biso ndeba ya bino pe ya biso tosito mesana kibonde kona biso motako kata zate mwana mboka Ange Kachila mesana bongo kopesa bino basango na ndenge ya bosolo basango obolingaka pena ngonga obosibo mesana na mwana mboka Ange Kachila ba reaction na bino makambo na bino mituna na bino WhatsApp ezawana pona kobenga na zawana pona bino pe bozawana pona biso mbote mingi na bandeko nyonso bazwaka deja tanto bazwaka posa ya kolanda ngai Ange Kachila na nzela tindika na masolo na biso ya tindika bosolo to mesana be ko tindikela bino bosolo to koloba bosolo ya mboka soki ete makambo ko kende penza na ndenge sengeli te to lingaka mi koloba ko tia penda mwinda nisika oyo molili ekokota na ngongo na ko betela bino lisolo molili penza ekoti kote ya kote ya moto ya Yambo ministre ya Yambo premier ministre Ilunkamba premier ministre azoyeba lisusu nzela oya ye azoyeba te kokamwa ye azangi botosi liboso ya tata mokambi ekolo anome ya koboya na ebite ndeko Sylvestre Ilunga azobosa na ete batambolaka na mokolo tote batika kango pamba te eza bien ya mutu te boni akende koloba ete asepeli te na absence na ye batikali ko signer ba ordonnance ye apesaki bokonzi mokie kaka na mokitani wa kitanaki ye Gilbert Kankonde waza ministre intérieur soki ya kei na mobembo to akei place moko songolo batambolaka na mokolo tote ndekwa kokama lobi ete ya pesaki ye bokonzi ndambu na ebite mobeko likonzi na article 90 est-ce que pesi ndeko Gilbert Kankonde mwa bokonzi muke est-ce que pesi ye makoki te ya ko signer est-ce que pesi ye makoki ya ko senga ye ndingisa po ete acha mokoloto na ma ordonnance ya président de la République en tout cas to moni yango akomi komema ngolo kola coalition or Congo biso to la kata coalition te coalition de eza bato moko baza na posa kosunga mboka mais soki eze kokende na ndenge ya kosunga mboka te ko pesa ndakitsa ya ndeko John Numbi bato bele bakolela na kombo ndeko John Numbi mais kota la charge bango bamemi to souci bango baza nango na bolongoli ndeko John Numbi na ndeko Tango Fort baza bato moko basali ba crime ndeko John Numbi abomi boteti awa abomi nani moto ya droit de l'homme awa azana ba dossier est-ce que muto bongo to kotia ikala na état de droit ou peut to koganga le peuple d'abord et puis ndeko koloba ete il faut azela soit apesa yo soit ayambaki yango ndenge nini en tout cas esali biso pasi peso ni pamba te boko banza ete biso tozaka ka batu na bino to ebongo ba peso ezaka yo moko soki bozana kati ya coalition c'est que loko ezana kati ya constitution est-ce que il faut basenga yo ndingisa po pesa pamba te bozana kati ya coalition est-ce que coalition pesi bino ndingisa ko violer mobeko en tout cas ndeko Sylvestre Ilunga opesa biso penda pe moi image ya kitoko to mona ki oza papa moko mayele mais kotala yo okomi kokota na ba piège ya ndeko auti kotika biso ya yemei bapesa ki ye makoki to bapesa ki ye mayele ya ko manquer président de la République lelo yo to suki na démission na ye yo peso monike ozo kokate ko travailler na Antoine Chilombo Tshisekedi oza pona le peuple d'abord o démissionner na yo c'est tout pona yo moko ko lingate ye asengo lettre de démission po au sala ngote soki o moni ke okokate makambo aboy pamba te loko okoganga okosidika na ebite poka ba changer ba juge to est-ce que makambo kutia ba juge wane kota na kati ya coalition ils na kati ya coalition te est-ce que armée zalaka ya mutu armée za ya mutu te siko boni ndeko Ilunkamba ko sala ba déclaration moko contre chef de l'état pour nommer to alongoli John Numbi soit un homme fort aza ya kingakati to na république ya kingakati te toza na Congo donc il faut to yeba coalition et ko violer mobeko te coalition eza pona ko sauver loro moko boy tozaki na mwa mbinga mais soki lokola tata mokambi kola pesa ki makanisi ete soki ete coalition ezokende na ndenge moko ya kitoko te ya koluka nzela ya le peuple d'abord mais le peuple wana batelemi pona kofunda ndeko John Numbi azana ba dossier ebele tata mokambi kolo azwa ye kaka abomba ye pamba te to ala kati ya coalition
tozwa miyibi tobomba bango na kati ya coalition tozwa babomi tobomba bango na kati ya coalition ndeko Sylvestre Ilunga oza premier ministre tozopesa yo botosi yo pe zala na botosi o eza mbala ya mibale mpona komanke chef de l'état mbala ya liboso ezalaki na ndeko ministre ya justice Tunda ya Kasende encourageaki ye olbio sepelite eloko nini chef de l'état sali donc ozo ko encourager ba indiscipliné na kati ya coalition. En tout cas ndeko Sylvestre Ilunga tozo senga yo otanga mobeko penza article mingi le toko telemela ope toko yebisa yo tanga article 90 et pesi mokitani na yo pouvoir nini pesi makoki nini est-ce que pesi makoki avant ko sala eloko il faut benga yo avant ko sala eloko faut tuna yo et puis bokondeza ka mutute bokondeza richesse batikelo pona yo mokote soki ba pesi yo mokitano okitana ko sala musala nyoso o etikali sur place wana mais loko mona place wana ba signer yo zolo ba ke oza d'accord na ngote oyebi yangote so oyebi yangote o démissionner pour eloko ko changer ezate John Numbi azolukama fo bakanga John Numbi bakanga ka John Numbi batika ena armée poto toza na armée moko ya ba rébellion toza na république moko ya ba rébellion en tout cas biloko wana etikali kala kingakati awa twana république ya kingakati te toza na Congo na ngina loba koyebisa lisusu Maître Sylvestre Ilunga pona botosi biso totosaka yo bino pe bolakisa biso boza bato o botosaka bato boza bato ya mibeko me boni lelo o aza lokola liboso na yo apesi ndingisa to asali eloko moko boye yo telemi liboso pona koboya ete avant ko sala toza na kati ya coalition bolongola ki Jean-Marc Kabundu ozaki na kati ya coalition est-ce que botuna ki avia mutu Jean-Marc Kabundu bolongoli na bino bata FCC boza na kati ya coalition na IDPS batalamuka ba voter contre nani PPRD soki FCC et voter contre bolongoli Jean-Marc Kabundu est-ce que bokana na ganga coalition Jean-Marc Kabundu fanda bi oui lokana salaki mabela ndimi mabena nga lelo ilunkamba yo telemi okena mission moko ya mboka yo faut kende na signature o telema o tsalo ko tshaba na trouble ke yo boya so boyo démissionner papa ko tsabiso na trouble te toza na tamo to bando discuter on sauté nisa ministre na temps oyo ko luka o bando sala ba bloko sala na luka neni on kitsa dollar tu sais que des actions à côté 4 jours moko dollar ekiti mais pourquoi pas luka nenge nini ko sala ta social ngo pe bonga yo li solo na betaka te yo betaka ministre li solo ka ba ministre na bino so alinga bouger ministre na bino so alinga longwa remaniement yo li solo so beta pe so sidika o regretaka mais regretter pe nenge nini lo rezo mata regretter nenge nini dollar rezo mata mais pourquoi pas luka pe intérêt pe la population toza na posa bato baza posa intérêt à population toza na posa distraction ôté to vota ki fachi poto lia kitoko poto to lala kitoko poto mela kitoko poto lata pe bien lokola bato to komo sentir makambango ya mais bino kaka bino moko wana bino kaka moko to banda tolobi likambo ya ronsa ba Christopher Ngoiti ba ke kotsa ba memo lelo su to zongi likambo ya nomination on peut bozo déclarer pour na John Numbi asala ba dégâts ebele quel que soit Kabila mtatinda ye wana soki ake ko samba mais personnalité na ezo gêner déjà na bato personnalité na ezo gêner bato donc yango na lingi na meka koyebisa na bande ko nyonso bazobanga ya lobia ya taboyi au moins qu'il a démissionné ya taboyi république ko eza ya Ilunkamba taza premier ministre soit démissionné batoma yele pe ko lekaye bazali bato bazobenga na province kuna ya boyi ata ya boyi azanani coalition ko mema biso na maite coalition ko mema biso na moto te soki chef de l'état moniete position ya baimboka to na mema baimboka boy po ete babika akomema biso nzela o ya lingi mais kota la penzelo amemi ezaka gala nzela mibeko tata a violete boni ko sala eloko malonga il faut ka kotuna Ilunkamba soka boy nde eloko esalami ke soki ayebi yango te ayeba te papa eyeba biso toleka nzela toza kutuna temps wana te to bando sala soki ndenge nini bibisa bato na basala ta marche koleka wana pamba te bayimboka tango batelemaki mpona ndeko ronsa lelo toyoki ndeko ronsa alongwe sikoyo bino pe na place ya kosala ba désordre bongo bomeka pe kobimisa pe ya bino bato na yebi te soki bakosala neni mpona kotambola pe koboya yango mais ata koboya eza na nzela mobeko po na ndimi te mutu nini akosepela kotala John Numbi to tango fort na place o bazalaki bamane déjà kolela eloko facha sali eza po asepelisa FCCT eza po asepelisa coalition te po soki balandi coalition na bino wana biso tokokufa boboma biso pendant 17 ans
lelo tokomo luka ko luka nengeni tokoki ko bima boko mieux la biso ba distraction a nommer ça qui a signalé est-ce que koko silika pona dollar et matibon koko silika neni ba masangu eza ba prix muto na acha prix na nenge na masangu ba somba ka dollar te mais ezo kota awa ezo mata po ba bisa o dollar mais so tuni ça qui moko ça qui vide pamba 300 francs. Chaque ville a pas 300, chaque ville mususu 700. Et ça na dollar te. Mais boni so de tuni mutu, ako yebi so combien na dollar. Poni te premier ministre ko luka stratégie nini pe na air na yo. Attendre ko chibala la kaki biso oh ako sala biso ba nini ala kaki parce que azana azaliki na place et bongo ba pesa kae, il faut sala makambo wana. Mais yo ata déclaration mo ya kitoko sala te po na ba imboka. Yo déclaration sala ka so ba ningisi mutu FCC. Yebi sa ki premier ministre eza ya coalition to za ya Congo. So muno zo ko kate papa. Penga na ko pesa yo ndeko nani obeminaku na sakata babi balongoli si ndeko oyo ya yemei balongoli si musala ministre justice tunda ya kasene alongwe musala pona bango et pourtant la vine ya tikala ko zala ministre ta mukolo moko te batie na libulu kolekisa loi na ndenga molili ya muyibi ko komisa na parlement lelo ndeko a démissionner za na musala te mais yo pour sali mikolo belé na pe perdre to yeba yo pete lelo nde to yebi yo premier ministre zo ebonga na osela mboka te bato basali ba ko kotso na libulu na bango bazana ba dossier kuna bango justice ezozela yo pe so lingo kota na mulongo o continue ko na mulongo mais faut za makasi na état de droit. Faut en makasi pesa biso posa ya kozala na kiti na yo wana oto pesa biso posa kozala fier na yo te premier ministre oza manipuler na batu moko boye eloko nini yo silika signature nini yo silika c'est parce que John Lumba longwe na place na bino to eza ministre nani président ya cour constitutionnelle abebisi ba masolo na bino to biloko nini yo bolingi to bimisaka na miso batu nyonso bayeba en tout cas biso to wana posa na ngote toza na posa na ngote premier ministre faut aider biso kutu. Faut aider biso yonde faut aider biso to na posa ya dollar yo pena discussion on discuter ko silika faut silika dollar et matandeni na place à discuter ka pona ba ministre non balongola ki ba ko kanga ministre justice yo biloko manquer chef de l'état biloko zoloba yo mtoko kozala kozala opesa biso exemplaire oto ko landa ete nani premier ministre ya Yambo azali boso to landa ye azala botosi envers ba konzi na ye mais yo ozotala teke fachi azamo kondina yo pe ozolo boyibi ba nomination na te ya liboso bande ko sala lokolo to pese ba injonction to pese ba loi donc ozolo ba niso ozolo ba na mwana na yo ozolo ba niso ozolo ba na leki na yo na leki na yo foye ba ke fachi za président na yo tant oza premier ministre oza ministre ya Congo oza ministre kingakati te sozo mono zo kokate ko supporter ko travailler na fachi papa sala démission ba che mutu mususu batamaya lepe ko leka bazali sozo na poso travailler pour la coalition fo longwa sozo na poso travailler pour la mboka tikala mais pour la nini biloko ka ya désordre ya lokutande yo lingi ko tiela biso na mamatoi o to ana ngo posa te na ngo to ana posa biloko ana te biso to voter ki fachi pour na social to zo zela abongisela biso social ko lia e bongama ko lata e bongama biloko boso ya biso ba ronsa pour na élection za le lotin biso to voter ki fachi pour aye la biso élection bon te kabila c'est biso combien d'élections to sala to zo avec combien bozo to perdre kaka bat bazo kufa mais ce que to za na posa OK non bon te de 1 avant non nyonso ane ya toza na posa nanu ya recensement toyeba toza na posa nanu ya recensement toyeba o aza nani congolais aza nani toyeba mutu moko na moko soki toke mbang nde bo élection na mwa ronsa to chaye na seni élection za lelo te photo yeba ba congolais baza nani ba rwandais to boyite to ndima ba étranger mais faut bazonga na Rwanda nani ba pema nani to benga bango baya so to sisi makambo na biso to bengi bango nyonso baya po ba ombrie biso sikona ngonga na biso to luka ndengi ko yeba nani aza nani bino boyela biso ba ronsa parce que bona posa élection Kabila zonga o Olive Lembe mutu moko ko yate pe élection za lelo te biso tozo bongisa nanu social na biso toza na posa na déjà fachi alongi classe comme ofele toza na posa dollar o ekita toza na posa biloko nyonso ekita to bandolia kitoko nde loko to banda ozela le peuple d'abord ça to tambola ba marche ka pamba boité il faut to lia na bona ne boto fêter ba tsheli bino soso mba otekela bino soso moko ata na 1500 ata na 2000 francs wana to sentir que de voter ki muto aboye pona boye mais muto ngo na sala biso biloko bon te boko molukela biso ronseur po ya osala nini so de mouton esili te banzela esili te bilango esili nanu te musala facha osala izana no ebele o izana no mwa transition sans Kabila lokwa tubanda oboya Kabila transition sans Kabila
Neto nimi to sali biloko boye to zongisa FCC na nzela po ba ayeba ndenge nini bafanda ka to basalela ka mboka to komisaki batu nyonso awa na esprit ya faut ozala mbongo il faut la politicien okolona na ope bilango okoma no pe boss na ndenge na yo okosala no musala moko boko okoma no pourquoi parce que ba politicien bakangi mboka na mupanzi na bango to bazwi mboka batie na maboko na bango moyen ya kobouger ezala kite sikona ngongo tozala posa kolongola bango ikaniske mboka ezalaka ya batu nyonso ezalaka ya batu moko songolo te bolongwe botiki bana bino yoso olongwe mwana na zongi soki na sena kuna so moni jeune olandeli jeune ou jeune fille wana akozala mwana songolo pakala mais mwana moko fandaka na chango akokoma pe sénateur mokoni akokomaka jamais na ba système na bino bolinga bomemela biso tozana posa ya babiloko wana te tozana posa changement moko pe ya solo ya lokuta bosala ya biso wana te oza premier ministre ya Congo oza premier ministre na biso soko olingi tozana posa kosalela kingakati o démissionner ok na kingakati ok salela kingakati mais soko oza na république awa ya Congo awa il faut osalela biso biso nde totiaki no bonga wana posalela biso eza te kolanda po batu moko bazo manipuler yo balongoli batu na bino moko boye est-ce que biloko l'état ezalaka ya batu nesi armée za ya l'état ba magistrat la baza ya l'état mais boni kosilika makasi opesaki pouvoir ndam pouvoir ngo ezalaki ya yo est-ce que na mobe Congo likondi ba comment que soki yo kei na déplacement il faut pesa mutu pouvoir ndam ndeko tanga article 90 le to ko insister sur article 90 wana soki epesi Gilbert Kankonde pouvoir ndambo yo zolo ko pesa ki pouvoir ndambo avant signer fois signaler yo wana n'importe quoi papa ezamboka batu nyonso pour signer le fois signaler yo en tout cas esali soni et la gisike on doit travailler doit battre le pouvoir ya FCC o biso tozana posa bato FCC lokola esprit bino bozana ngo bobongola mitema bobongola makanisi na bino to komisa Congo ya sika to komisa Congo ya sika ndenge nini soki tolongoli ba parti pris ozana ngwana batie mutu boy il fallait kaka yo donc yo kaka ba ordonnance nyonso ba signature na yo ekota wana yo sepela te ka moko yo zangi nde osiliki. Est-ce que yo otunaki Kabila te tango azangi na pouvoir? Chez okitunda banda signer na place ya nani ya Chibala kufaki? Chibala ko zazane ya mais chez okitunda signer na place ya Chibala. Pourquoi banda signer bongo? Mais yo kuto déplacer aux yeux penza avion ke pepo. OK, est-ce balanda yo na signature? Oh wana tika rapport ko kitana na yo azara pona nini? C'est que mobeko ezokosa to yo ndozo la biso na bosolo. Ndeko Sylvestre Ilunga to saira mboka na ndenga ya solo to saira mboka na bosolo ezo sala biso passe kotala ba papa na mayele lokola bino bozo koka kosala ya mboka na ndenge sengeli te mayele na bino bazo transformer ngozo koma soko eloko nini bazo manipuler bino basala batinda loba boy nazo pesa ndakisa tunda ya kasende batindi ye asala eloko moko o esala makate balongoli siye musala obe minaku na sakata batikali kaka ba député est-ce que bakokabola salaire moko na bango or papa banda makambune wana na koma ministre te pona ko batele bonga na epe ko lesa bana epo ndenge to ko kende boye Kongo ko zalo kwa ko iba ndebo ndeko iba kalate biso ndakisa to moni biso nyonso ndebo ko wolela ba poste ona pamba te bozalaki nango penza bosenga pona ko zwa misolo mais ce ko komi okoma mwa pasi soki to bakisi mwa 5 ans na ndenge na nzelo facha ko memela biso est-ce que bozala makoki ko zwa ndenge bo ndeko ko zwa mais bo batele ba poste na bino ozana poste ko akosala ya pona mboka aboteli poste na mwa moke ko bimana o chepe na compte na est-ce que ndeko sakata na ndeko be minango bakozwa bapesi tunda kasende salaire na bango ndam pamba te bango ne balongolisi musala bango ne balekisi elwana na moyibi mbala moko sauter parlement siko lelo ndeko tunda ya kasende alongwe siko ole kutu bo welela ta poste obino bolongola ki ndeko Jean-Marc Kabund ba voter muto oyo oya kokita na ye na bokonzi mais bino bokongo welela bazongisa muto ape ya FCC na place ya ndeko tunda ya kasende boyebisanga bino bozo travailler pona bibonga oto boko travailler pona mboka yango wana na koyebisa na bandeko o ba benginga parce que na lobi boye na pona koyebisa na bandeko eloko ko changer te ordonnance a fachi e kotika la kaka wana muta ko changer ngo za te yenda za numéro 1 pour ceux qui muta ko changer za ka le même jour to mikolo uto ko le carte ngeto muna ndeko ko sala ba déclaration banda lelo ti lobi alekina ba etando ike nyonso na eminene nyonso a ko changer le côté pour déjà tata mokambia sia asali mokolo to na e pe mokitani oyo selon banzela to selon mibeko likondi ndeko pesa endingisa to bokonzi ya kotia mikolo to na bango
bati eleki ndeko so asali ba déclaration était soki akoki na été o démissionner papa biso to faut koma la culture à démission o sepe na loko te o démissionner mutu mususu ya kitani place wana asali pe musala soki pa koki pete a démissionner. Donc tozan la posa ya robondela batu te pamba te tozan la temps o tori ko perdre susu batante to si to lekisi bangonga ebele bino bata FCC bolekisi biso bangonga ebele ya eloko te ata ba election bono boko wolela na ngongo ezonga bosali si biso ba election ngo boni to sali ba maponomi boni batu na biso kutunde ba kufi to sali ba perte vie batu to koma na ba héros ebele mboka ni osomo na ba koma na ba héros ebele loko ya Congo mboka nini pour la nini bato bakoma bato community na bandifona c'est parce que bato basi batombo ki balemba ki déjà bokonzi wana bato bakoma déjà ko telema tenga pona telema na kufata pona eloko boy yango ba yero bakoma ebele mais siko lelo to komoki na nzela moko o biso to bandai déjà kozela nzela na biso komi kitoko to bandai kozela baso de muto komi na suka babilanga izolona ma to zozela na décembre to liata kitoko to fete kitoko mais yo ndeko premier ministre ole sunga tata mokambe kolo na ko lukaka biloko msusu pona ko sangisaka to ko balanzela kitoko yake inango yo ko biga ko loba ete otunaki to na kata coalition est-ce que tunaki bino bolongo jama kabudu botunaki batunite balakisi bino ke bango de bazama yele bafandi kaka kimia pona ko batela bokonzi yango na kimia bafandi kimia mais yo kaka signature moko banda ko nommer banda ko nommer combien de fois de Gilbert quand condamné à signer takambala bo moko mais soki yo ke ko luka tam susu yo yebite kelota na archive kala Cheo kitundu na moko wana kaka wana asigna combien de signatures chibala sur place tiko yoku to bimi ah papa Congo yoko eza ya binote donc kalande bokanga ki ona maboko loko ezongi na maboko a peuple botika biso to pema tika ba distraction ko distraire bat ko cha batu biloko na mutu na sepelité soki soko sepelité démissionner to na olo ba chaque fois na bien ata 20 fois donc o démissionner pamba te toza sous en posa robondela mutu te Congo lokola bokanga ki yango ya bino moko na ngongo to kotikela bino te na lobaka chaque fois congolais no soza na droit ya kotemela pepe na kobundela mboka na ye pona ko koma rwandaise te na ko koma française te na kotika la kaka congolaise lokwa na kozala ka congolais seke ndaza pe na makoki ya koloba pona mboka nanga neti pona za na makoki ya koyebisa ndeko Sylvestre Ilunga koyebisa ete aza na botosi liboso ya tata mokambe ekolo pe ayeba ete asala ka bato te asala ka be ekolo soko za mposo osala bato o démissionner na soit to komi na yo assistant ya député Songolo komi na assistant ya wapi etali ona to kipe makambo na ote mais soki ozaka ka liboso na biso ete okosala biso mboka osalika eloko bona ngongo otengami osi osali bo mbalabo mibale na liboso ndeko a démissionnaki yo telemaki pona ko iti ko pesa mitindo na chef de l'état moko zata na botosi te ko laksa biso ete yo zana muta botosi oko pesa ye mitindo bosani te yenda za likolo na yo deuxièmement yo oko sidika lobiete pona nini mboka na yo lokola mboka ezana yo te fo ozonga mutu batu bazo kotinda yo na bakotindo na moto ozona bokonzi te ozwi batela j'insiste batela na beti sete na lingala balobaka ete na beti sete soko silisi musala na ari maji bando tinda sala ba désordre asala bo finga azana makala na azana na makala azana ete ndeko tunda ya kasende alobaki yemei apesaki alobaki abanga te yango azaki na kobanga te yemei asala ete abimisi yemei lelo tango balongo liboso no babengani na conseil des ministres yemei akangaki téléphone et puis bayebisi asala lettre na ya démission tango a démissionné yemei azate mais yemei azana kinga kati et puis bandeko misusu bazoganga Kabila zonga etumbeleki makasi Kabila za asaka na Congo kana kinga kati so ozui 2 ou 3 transports comme place azali est-ce que azomona te. En tout cas, bandeko soki boza ba aveugle boko kufa kana ki aveugle na bino soki bino boza po boza ka bangamba batu boko kufa kana ki bongamba na bino foko luka ko kufa pona mboka sa lokwa rosi chimanga okufa ata pona mboka moko kufa pona batu batindio pona bango bazana ba intérêt na bango yo soki lelo bebeli lokola tunda ya kasende ofandi no na ndako bango bako continuer po be mina kwazane ka député sakata pazane pe ka député siko yebisanga ba o siko bako tinda yo bazaba nani ndeko yebo to sala mboka à part coalition tiena mutuli boso ya constitution wana longola ngono biso to tanga ka mibeko to tala ka nde mibeko eloko so eza mopandi mobeko mopandi sekeze eloko malonga te eloko fo etambola na mibeko
Zwa coalition na bino pe to boyite. Zwa coalition na sko ba kokanisi yango na mibeko tambola elongo moko. Soki ko tambola te to kondima te tata mokambi ko la kondima te pamba te ya ko tambola likolo ya mibeko na banza to komi na suka pamba te zaki mwa muke na bandeko yebisa na bandeko ba bengi nga ebele ba komeni nga ebele na province. Na wapi mama kaze kosuka ndenge nini chef de l'état a nommé batu premier ministre boya ya zanani akomi nani kwa boya azani mutu premier ministre oui ya boya na sens nini wana sika komi rebelle donc oza rebelle te bon soko lingo o se rebelle wana yo mais soko oza rebelle te il faut Hollanda pe likambo wana izana kati ya mibeko te ya papa en tout cas esali biso Sony pambate aux coalition au Tcheliboso aux constitution au Tchenasima en tout cas il s'allie pas si mais prochainement tout de suite au Tangelio 2 fois au sali bambeba mibale ya kosakanate pour zotinda mutu ça la déclaration na kombo na yo moko pebde yo moko bo afata ngo sala babiloko wana faut tala ka na zo sala ngo na zo tindela ngo nini pourquoi na zo sala na zo yebisa ngo pe nani et ça la biso pe bamayele na biso moko pe tozongisa ngo pe na place tozongisa ngo na place tango zo sala eloko yo moko yebe ko beta ndenge nini neti bo ebeti mabe Congo eza na ya coalition te et puis tata mokambe ko la yebisa bino soki coalition ezoko kende na ndenge sengeli te ye moko yebi nini ya kosala mais ye moko yebelo nya sali pourquoi sala eloko wana pourquoi na yebika besoin un système pour la John Numbe zaki force na bino mais mutabate le rabatu za rankolo biso force na mso za rankolo o no so bochagi neti ba force na bino wana bochagi ba mitambu na bino ba boziki si avion botindi ba coup d'état esimbite donc faut mona kaka ke mutabate le raison kolo donc pona nga botika la bino match ezate na bandeko nyonso o bazobanga bobanga na bito eloko ko changer te batu nyonso wana bakosala misala na bango na kimia nyonso et puis faut azui idée ya malamu azui idée ya malamu ba avocat nyonso to ba magistrat nyonso o bazaka déjà na kobanda na 90 wana bango nde ba mati parce que ko 91 96 99 ezaki nde ba rwandais na kati so na minute yo to sana batu oyo bakoki ko saila mboka na ndenge moko ya bolingo nyonso bako saila mboka na ndenge moko kimia pamba te bazaba congolais. En tout cas, tokomi na suka na kopesa matondo mingi na bazalisi ya chaîne refin kisombe na papikeli bango nde basala kaite bilili ya boye mona na biumbu yo azalisi ma caméra na pesi matondo mingi na Mike Luzola dio wazala kabongo na montage pe na régie finale pesi matondo mingi na Jeannette Kachila papa Mayele général maman Charlotte Ndenga Moïse Kazadi maître Chief Chipamba pesi bino matondo tokutani mbalasima.